Toyesaka bino bapeti makambo elobi mituka na Congo botiaka makolo te. Toyebi na Congo toka na fere kola pa nzolo ya moto ya yambo na papa chéri bao basombaka bamituka ya cher. Bino moko bozomona. Hmm? Depuis bozwaka mutuka wana en crédit ekota garage soki wa mobali bimisa yango na boulevard ero ero palzuli azotambola na Rolls Royce 650 000 balles hein? Santo Golas invisible grand prêtre mère alobi grâce wana ya mutuka baventure te na kati ya lokwa mapata ocomprendre kiti nango kutu Ah, botika. Moto ya yambo. Umela grand prêtre. Ouais, Liverpool Djenga sniper. Au général Belvé, 3 étoiles. Papa, nayebisi yo ke no Kolosi tosi ya. Ya ba Gaulois, 3 étoiles. Kolosi tosi plein ya craquer. Kolosi tosi po ya boye na Kolwezi ezala te omoni moto abeta concert ya bongo na Kolwezi. Ah. Faut ezala papa Hervé Nika Boroni na le padre moto ya yambo. Ouais. Généalogie. Ouais. Papa, oyebi ke no ofaze na bova na Rolls. Eh. Fantôme. Eh, nouvelle Rolls fantôme oyo. Ah, ah oyebi ke papa Hervé c'est un diable. Nde toyebisa bino ke ye moto abanda elengi na musique ya Congo. Bacarne tout eza. Tous les cars, Ferrari, tous les cars ya Ferrari ya nango ata moko te kufa. Emata pine te. Ata moko te monter edaya. Eh, siko Rolls fantôme. Eye. Histoire Rolls fantôme oyo eza mabe tola na Rolls fantôme na beau vent. Des seuls musiciens na Congo aza nango na Afrique. Rolls ba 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 Rick Ross bazalaka nango na États-Unis. Na Afrique moto wana oka Ferre. Rolls Phantom ya moto ya yambo. 2025 Rolls Phantom 850 000 balles eza. Dépense esali ba 1 million de dollars. Tu sais où États-Unis et kita ti Congo ça fait 1 million de dollars. Oza mutuka na bino Lamborghini na bino pola te. Oza Phantom. Ba car ba ba car ba sala taxi na biso to voyager na ba Thaïlande. toyesa bino ke Rolls Phantom ela na bo. Lamborghini ezala monteur nini? Lamborghini monteur ya Mazda, pina na yango ya Toyota. Samson Golos invisible ayebi. Shakira Gucci la canadienne. Papa fraîcheur au moment eh, Au Canada, na biso ke bana Canada ba sepeli Lionel était mais sans oublier PDG Yannick Monzanga. Bato pena baza na bain Rolls Banga Fergola merci beaucoup Paul Zuria oh. parce que ça le logo non ezala te na Afrique na Tola na bova na Rolls Phantom Afrique mobimba c'est ferre yo tenga na bova pona tala eh oui bato wana otala yango eza monument te ekoti bova bato tu baleli donc eza kotambola so à l'est bato ebele Afrique tosaba oke Afrique mobimba c'est ferre na monde eza de Ricross na Ferre Gola ba Rolls Phantom donc nayesi bino ke tokati bino mapapu moni mapapu bayaki nango ndeke Bonjour tous les Gaulois, bonjour tout le monde. Nalingi s'adresser na bébé de Brazza na papa na ye. Moto adécouvrir bébé de Brazza na Brazza ezalaka nga to nakenda promotion stade de martyr. Papa Hervé ntango atiaka concours ezali kuna kota mama Odette Chibambe concours moto akoyemba bien azwi voiture. Bébé de Brazza aya azalaki longé par biso par Ferre Gola ba musiciens nyonso ya Brazza bayaka bato nyonso Brazza bayaka bazalaka loge par Ferre Gola asali concours na ye azwi prix na ye apesa ata 10 francs te motuka ekatisa ekenda ti Brazzaville azwa motuka na sio ba image boza nango ya ba Brazza nde atambolaka nango soki aza na besoin ya kokoma place oyo akomi eza te il faut awangana oyo Ferre Gola asalela ye Martin Yengi oyambaki ye oyebi histoire oyebi bien série wana tozosala promotion ya Ferre Gola tu étais là na makambo ya stade de martyr ti nde mwana wana azwa voiture oyebi mwana wana aza mwana moke soki opana otambwisi na lokuta bongo ekozala mabe mpo na vie ya mwana contre ezalaki osali, osali concours ozwi bapesi yo voiture ozwi voiture ezalaki te koma na jet set to bokoma maboko na jet set des fois ovandi mpenza msu mpe vino bolingi osomba olingi okotisa voiture na famille no te mais à travers affaire ego la famille na bino bozwi voiture à travers mwana ya moke mais bokomi koluka kosala oyo bosala bino bapage oyo bopublie yango boyebi histoire ce n'est pas bien. Félicitations papa Hervé. Depuis nayeba ba musicien ya mboka oyo, musicien ya liboso asumba mutuka ya cher. Eza nde papa Hervé. Félicitations mon papa. Félicitations mon papa, hein? Bino, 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 hein? Mutuka papa na bino eza wapi? Hein? Mutuka oyo eyaki bapine etoboka etoboka eza wapi? Hein? Bomoni oyo ya biso. Eh! Papa, papa Hervé. Nzoka nde ozalaka milliardaire mon papa. Eh! Symptôme la gauloise invisible. Mère de mère. Omoni bon rappeur bon raison cartonné grave bato na kin baokoka kotambola te soki bamoni kaka yango bakomi kokrie biso bagaulois. Ces messages s'adressent à toutes ces pages Wara, ainsi qu'à leurs responsables respectifs. Baninga, sachez ce que vous voulez à la fin. Normalement, moi, je ne parle pas na biloko ba bien ya ba artiste parce qu'ils ont bango. Dans la musique parce qu'ils ont mboka mobimba. Mais puisque vous voulez que nous descendions, nous nous rabaissions jusqu'à votre niveau, nous y voilà. Cher Wara, mutuka na bino eutaki poto awa eye etalaki Ferre te. Mais tellement que Ferre, c'est votre bête noire, c'est le monstre dans votre placard, c'est le fantôme. Il a fallu que vous le citiez dans dans propos na bino. Tout ce que vous faites, vous retournez vers Ferre. Ferre okoka te eza niveau na ye te tosombi mutuka. Ah. Alors, puisque vous avez oublié Naninda Banda Masolo ya mituka, Naninda Banda Masolo ya bandako, puisque vous avez oublié Naninda babengaka moto ya yambo ya mokolo, il a fallu que to rafraîchir bino mémoire. Sika baboyebi eloko bolingi te komi susu, oh non, eh, mutuka ya Kolwezi, oh non, ah, alors comme ça Congo ekoma fabricateur ya mituka na Kolwezi. Maintenant bakoma kosala Rolls. Esili te, eza kaka début. Mokonzi abi to gagner temps. Maintenant que mokonzi aokanisa ndako na Kolwezi, vous, vous parlez encore des véhicules. Tosali sikoyo nde vous allez souffrir, vous avez encore rien vu. Biloko ya bana bapesaka ngo na bambwa te o. Naza sansa kozala repas du jour na yo. Soki obwakisi nga na kopola pamba gusto te. Motuka ya pamba ekomisi bambwa kogangaganga na réseaux sociaux. Motuka pamba, ntango bino boyaki oyo ya bino bato bagangaki bazalaki te, mais ya baninga ntango ekomi bozangi équilibre, bokomi kolelalela, kogangaganga. Yango Ferre bolembe bino na nzembo ya Commanda Cousteau. Biloko ya bana mba, biloko ya bana bapesa yango bambwa te. Biso za bana roi, tokolia biloko ya roi, tokolia biloko ya mbwa te. Biso za na biloko ya kitoko. Litoka na nzongo ya kala, il faut forcément po elamba basupu mabe. Vino ya 1800 eleki ya 2000 na talo mpe na elengi. Oh ngai Ferre Gola aza chanteur, nga naza gaulois. Soki omeki na kofunda yo epai ya Dio Biden, wana eza etumba o dolita bwa o. Na ntango topesa ke Ferre Gola azala lokola 20 plus Ferre Gola azokola, plus Ferre Gola azokoma elengi, aozala goût, aosala biloko oyo toza kokana te. Kala te tozwa manoir. Ah. Bino makelele boutia bato na YouTube. Fally ayaki na motuka na ye awa awa la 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 2024 awa. Biso bagola tolobaki eloko te, tofandi kimia. Mais komona kaka ya Ferre ekomi ba analyse ki ezongi. Lamborghini ekoma wapi? Mais ya biso Ferrari ezali. O soki nini Porsche ezali. Range Rover ezali. Tout ezali na wana na Bovan. Wana ba cadeau ya Mathias, ba héritage ya ba Ozegola na ba Ozias. Etana na ba parkir ba mutuka na bango yango ni fandi fandi wana papa na bango ayela bango. Bana déjà papa na bango garantie. Mais kuna ba fanatique kofinga elobi ngai yo. Émission moninga somi mutuka kosala yango ba émission na TV pe ozoya olakisa bato libandi. Eh Nzambe na ngai, c'est-à-dire que sans kombo ya Ferre dadiki non YouTube na Congo ekolesa bato te. Tozalaka na deux kombo oyo ezolesa bato mikolo, kombo ya Ferre Gola na kombo ya Kabila, deux personnalités légendaires ya RDC. Bato mibale wana soki kaka balobi makambo okoti actualité, c'est-à-dire que so Ferre asololi okoti na news, so Ferre asololi te oza te. Yango tokoma comprendre ke lelo bawara bakoka na bango sukopi te. Parce que makambo Ferre amemi na miziki esala bango mpasi na zuwa.